With you, all things are made possible. Oh, Jesus, hallelujah. If you do nothing else for me, you have done enough. Obema, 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 Obema. You have done enough. Obema, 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 Obema. You have done enough. Ensemble tous vraiment awa lelo oyo tozane sengo makasi ya koyamba apostolo Julia oyo awuti musika mboka musika lelo mtu azali na bengela sikoyo azana biso na Santa Clara tozane sengo makasi ya koyamba apostolo Julia tozane pe présent na koki ko présenter bino apostolo Julia. Amen. Maman Julia, bonjour. Bonjour papa, bon dia. Shalom. Shalom. Zamba lola pambola yo nazale sengo. Shalom bandeko nanga bozakona. Zamba pambola biso nyonso amen. Maman Julia lelo toza vraiment tote la air na biso. Wane sengo makasi ko mona yo oyawa. Invitation na biso peza otosiango. Tout tuno ke ba question moko boye nazana peza na ba question moko za très important ko zwaki. Na linda tu na Maman Julia. Kemi na biso tuno na tomba lelo. Est-ce que moi ça peut côté à bébé na bibali? Oui, moi ça côté, pourquoi pas? Moi ça me doutait. Moi ça côté pour la nino toni bon. Ce qui n'a tenu bon mapo na tangi verset moko na Timothée 1 Timothée 2 verset 12. Bazo permettre te balobi boye na Timothée alobi boye. Paul alobi je ne permettais pas la femme d'enseigner. Alors, bisous, azo permettre ni ata autorité à pamba. Azo liboso ya bana mibali. On a Timothée 1 Timothée verset 2 1 Timothée 2 verset 12. Et le bien est-ce que maman il y a quoi défendre le verset? Oui, pas défendre tes nengeni. On a comme Paul. Apôtre Paul. Maintenant, on a apôtre Julia. Tous en nengeni moko. Az apôtre pas. Moi, je suis apôtre Julia. Hier, le dit je ne permettais pas, ça dit, azo permettre. Et ça, le cola, hier, mon lingi. Et ça, le cola, on a quatre églises dans biso. Et pas ya papa la biso Daniel. Alors, bi, na lingi li susu te, kocha barido te. Bon, ça, li. Pourquoi on a barido? Paul inde muto alobaki. C'est pas Jésus-Christ. Pour ce que tu as dans Mukanda, et ça, le biscuit à mon côté, Jésus alobaki, moi, certain. Mais les lobes assemblés, belé, basu, makambwa, il y a Paul. Paul a dit, moi, je ne permettais pas. Mais pour Nanini, Paul, il y a permettez-moi certain, à permettez-moi certain qui t'emballa, mais il y a botate, point, papa, bazo, botatile. Il faut pas dans Makamunyo, sur Paul. Paul, il y a loba. Aloba pour Nani, il faut savoir qu'il y a pour Nani, à lobango. Parce que, Mikanda, nyoso ya Paul, ba livre ya Paul, et ça, ba lettre. Et ça, ba lettre, Paul a bandaki kokoma, azotinda, selon makambo, abandeko kede kokuta na ngokuna. Amen. Amen. Paul a kien a convaincre kuti makambo. Basi ko sala kindumba tout ça, amoni makambo na ezalaki dignité, moi c'est telemateya. Parce que bana basi na na condition. Ya côté parce que bazalaki na kati ya salité, nzambe na biso linga salité te. Ya linga bisika ya propre. Yango alobaki, moi je ne permettais pas, ça dit alingite, basi batele ma liboso bateya. Et ça qu'il est pratique. Mais Jésus a yebi sa kinga jour la teke oteya te. Mais ce qui Jésus a boya, qui poni kaka yemoko Jésus-Christ, a tché ministère apostolat kati nanga. Au moins le problème est ça. Mais ça peut pas passer belé bateya. Basala makambo be na ba Bible. Même quand on songi dans l'Ancien Testament. Okokuta Moïse a bandé ko compter na temps, on va compter basité, il faut ko compter kaka mibali. Mais ezaki na likambo moko esalamaka ezaki na nombre 27. Basi 5 papa na bango akufi. Atiki héritage makambo nyonso.
bana wana Moïse asutukaki bana baza na kati ya tenda. Ok, mwasi akoki konyata kuna te. Moïse atala boye basi oyo. Boye kosala nini? Toye kotuna ye. Papa na biso asali lisumu akufi ya solo. Mais atiki héritage ebele. Nani akoswa yango? Kombo na elongo kaka na kati ya bana Israeli ozala malamu. Moïse akebo yebisa Nzambe abimi libanda po Moïse na Nzambe oneso na mikolo nyonso. Nyonso. Ayebisi Nzambe. Alobi ndenge ezali bana wana baye na kosala nini? Bana ba poser nga question. Yoka Nzambe. Non Moïse. Bana wana baza na raison. Papa soki akufi faut pesa ba hérité étage ya papa na bango kombo papa na bango elongo te. Et puis Moïse kindo yebisa bana Israël ko banda lelo. Soki mutu akufi atiki bana basi. Boteka bana basi basala makambo. Siko ye moko Nzambe alobi bongo siko bozo telemela ngongi. Ndeko nanga na koyebisa yo. Eza ba bikolo mususu bango nde batelemela ka basi bamona kalikuwa basi kwa esclave. Moi c'est avant dans la cuisine ali aka nanzongo makambo échanger. Moi c'est avant d'après la messe azoli na sani. Ça bongo. Ngai na mafi Lufthansa nazokende Allemagne. Moi si pilote. Siko koyebisa nga toza mwasi kitaka mobala piloter basi bakomi kosala nyonso za ba bureau ba ministre ya basi ba ministre tout ça ba président ya basi oyo kakango basali na Brésil mwasi azali ki te ministre azali présidente Corée du Sud sur que kuna mwasi za président mais poni boteli mais la base botika basi basala et d'ailleurs esprit devant le bon Dieu dans un esprit moko. Amen. Esprit à moi si mon bal les athées. Mais pour la ligne Nzamba lobby, ce que total bien Nzamba tant que lobby l'homme. Ça dit na basse na biso toza na kati ya molongo ya l'homme. Alors bakate l'homme femme, t'es l'homme. Et là qui c'est qui esprit za kaka moko. Et là ko batumi ba koma ko sopo ba mona tant Nzamba kita azwa mabele asala moto, ache sexe wana bo eo ezanzoto mabele kozonga kala mingi te na mabele. Mais esprit eza kaka moko, eza esprit moko liboso Nzambe za wana ange. Siko bolingi nini bandeko Merci beaucoup. Na yo pe ko kumukota makambo wana. Merci. Zela na yebisa yo, oyo ko tumbola ngai. Soko tali ba assemblée wana, basi bateaka te, eza na ngondenge misusu. Et puis okuta ba pasteur wana eza ko finga te, ba pasteur penza balinga basi bateaka, bangola balinga basi. Lelo basi Nzamba teli bisi basi. Et puis bazote ba Dieu meilleur que notre ndenga azotala ba foule, azote ba bazopikisama. Julia azote yo yebi, ba tuboni oyo baye, oyo Nzamba utiliser nga ba pikisama. Sikoyo ko yako telemela ngate ote ya te pona nini. La femme de Tekoa oyo akende ko convaincre David. Azaki mobasa azaki mwasi. Nani mibali bazalaki te. Jael oyo boma Sisera. Nani akoki ko boma Sisera? Nani? Baraki lokola yo mobali, Mendrosu. Azobanga. Deborah ngana kokende te na guerre, yo zala liboso Deborah lobi ngana kokende Deborah liboso ya guerre. Bakei pe babunda Sisera mbangu na ndako ti ya Jael akeko boma ye. Ezaki mwasi te, siko bolingi nini? Jésus ebisi bino na koseka après 3 jours. Boke kokofanda na chambre tu bokanga na ba Pierre, ba Pedro, ba Jean, ba tout ça, bokanga ni bozo banga mais basi babima, bake kotala ndanga lobaka kosekwa. Il a ressuscité après 3 jours. Akuta mpela banga lobi basi, bokende kopanga sango malamu, botela batuke na sera za kosekwa. Yo yebisa ngani. Loba poser mususu. Merci. Maman Julia. La ligne pour natanga histoire de la Bible, il y a multiplication du pain. Tant bazo côté batou, bana basi, compta bamote, bana mike. Donc est-ce que pourquoi ça veut que c'est vous avez la Bible en valeur? On salue madame. On peut pas compter pour la nuit. Parce que Jésus c'est Dieu. Aïe bi kaka awa, tozaka un esprit mort. Eza la mwana, eza la mwasi, eza la mobile baza iloko moko. Ako compter comment? Mais il est Dieu, c'est Dieu vivant Jésus. Il savait que awa tozaka un esprit moko ba compter kaka mobile et si ça dit toza esprit moko. Pour explication maman ezaki ki natango kalande ba bandai ko compter ba cité. Mais siko natanga Jésus pe na moni pe na multiplication de pe ba compter ba cité. Ba compter que ça dit pona bango balobaki kaka tozaka kana mibali et c'est-à-dire na biso basi na mibali tozaka ka iloko eza esprit moko. Jael alobi Joël était 28. Alobi na kobwaka nguya na ngali kolo abikela munyonso. Voir na suba kuto alingia sisa alobi na ba serviteur na ngati na ba servante. Pourquoi bakisa ki ba servante? Il faut le bakaka na ba serviteur, c'est fini. Mais alobi na ba servante. Et là qui c'est que servante peut avoir na droit.
nalobi Akab bateya tozoteya abembisi Samari na mwasi na Jezabel ndoki Samari ekufi oyebi mutu abikisa Samari nazotuna yo tangaka Bible ozopose ba question oyebi mutu abikisa Samari ezalaki la femme samaritaine Samari ezalaki ekufa malédiction makambo ebele kuna ezalaki bitopale mais mwasi wana tango akutanaki na fils de l'homme Jésus-Christ de Nazareth mon Dieu roi il prophétisé moi ça le dit c'est pas possible le but qu'on a vu sur c'est mal messie abimi à na ville abandi ko panza sango azo panza sango Jésus aye oh messie azalia balobi Jésus il était en passant abanda ki koleka amela mai alié azui makasi kwa zaki pe mutu lokolanga alié ameli mai akei mais Bible yepsi suke atikala ki wana des jours miracle ya somo Jésus à la place wana à cause ya nani nazo na cause ya nani à cause ya nani papa vous répondre papa okomi kokangama à cause ya mwasi c'est-à-dire basi lelo nzamba telekise bango na toloba nyonso ki totali malamu to toucher to kende beauté toza na ta ya grâce siko tango Jésus akufi asekwi na makambo nyonso ya sika amen la minute tokoloba su makambo ya Saint Testament te kenda ki bo tozoloba sikoyo il est vivant azana kati ya mitema na biso amen tango asekwi super basi bateya asekwi parce que tango asekwa ki amati likolo molimo musato tango ekitaki alobi na kei na tiki bino mokote na kosenga bino papa pananga atindela bino les consolateurs c'est qui c'est Saint-Esprit et Saint-Esprit tango ekitaki na chambre haute ezwaki kaka Pedro parce que yenda bandolala na Jésus ou bien Jean abande ko tia mutu na libumu Jésus ou bien Jacques ou bien Barthélemy tout ça ezwaki mutu nyonso amen basi ba prophétiser ba bimili bande basali ba miracle yango photo ya baka place wana pour ceux qui basi bazalaki te ngalo ba omoni na chambre haute Saint-Esprit ezwate na minute biso nyoto zalia na bana mike bavandi bazana mulimu musantu et la dit que mutu nyoso zana ata mwana oyo azo modéré botika te ya parce que Jésus azo utiliser amen hein ba église ebele komi kaka mwasi ate bana mike boye bavandi wana azu église komi lokola tradition coutume na ye azui coutume ya mboka na bango na village natal aye kotia azo kwentoze bana na Nzambe coutume et tradition c'est la sorcellerie biso bana na Nzambe toki osala coutume te tradition pe toki ko adorer ba adoration mususu te to adorer seulement c'est Jésus-Christ parce que il est Dieu vivant. Merci. Maman Julia, ezali kaka na question moko na ngana tuna zana deux questions na tuna sosi ya muke et Maman Julia na minute oyo ozali biso na Santa Clara oyeli biso message na Santa Clara. Alléluia, message na mande ko zela po yebisaka na lingina lo baboyi na kati ya Santa Clara na yena na message spécial o ezana motema o na yeli bino eza surprise ngene tango boyoka ko sepela message na yeli bino ki ya koyebisa bino ki Jésus-Christ azana bomoyi. Amen. Bobangelo komo kote. Tango sika Jésus azana bomoyi, yeba ke même ata malade ko poussa na te. Amen. Pour les autres hommes batu nyonso na ko kende Santa Clara te ko malade ezali. Na ko kende bule convite ezobo. Pona ngana ko yebisa convite ezana bato eyelaki. Biso bana Nzambe eyelaki biso te. Convite ko poussa na te. Mais biso to zaka na yika na condimete ke yeso to zana na kati ya bomoyi na biso, c'est lui le docteur. Yende akosala nyonso docteur par l'excellence to bangelo ko moko te ndesango na eli bino na ko fortifier bino pona nini batu mingi bazoyeba te mais Bible lobi ke nous sommes plus que vainqueurs en Jésus-Christ. C'est-à-dire maladie ko kikoya to ko vaincre yango parce que nous sommes plus que vainqueurs. Ndesango malamu ko ngana eli. Merci Maman Julia. Yasuka nangaki na tuna Maman Julia. Dans un qui Maman Julia na kati ya hotel koya kotala monaki bato ya l'église biso songolo oyo l'église oyo bandimaka basi bateya te oui bazalaki pe wana so na ezoyeba te baki kosala nini wana bi bazola nini na Maman Julia en tout cas ngana zomona yo okomi na service de contrôle mais ça na ngana zaka bongo na ndenge ya mabeto sali malamu oza na raison za mwana moko maele oyebi na linga ko mingi oza mwana moko maele puis oyebi Bible na sepeli po ngaba ko katanga te mais yo
eba bato bazoya kuna na hotel kolandanga bayokaki sango balobi apôtre moko aye azoteya azoloba boye bango balobi mwasi ateyaka te mais comment azoteya mpe azosala bamiracle azopesa baprophésie tokende mpe tokutana na ye baye bazoluka lobiko me ngai natuni bango na baeglise na bino bozokende kuna lobiko eza te po bino bolingaka basi te mais comment boye kokutanga naza mwasi o te oyo opesa biso explication n'expliquer bango tofongoli bible me baza convaincu mpe basepeli bakoya na église c'est-à-dire eza na baeglise mosusu eza na kati ya ignorance eloko osala bango ignorance et puis bamosusu baza na kati ya boyebi mais bazosala semblant parce qu'il y a des pasteurs bakoleki na biso bapasteur ye aza wana mpo na mbongo na ye kaka azoteya nalingi mwasi te boye azokoimpose tout ça non tolanda makomi soki paul alobaki c'est paul alobi je vais c'est moi nga nakolanda ye te nga nakoloba nakolanda esi dit l'éternel. Merci vraiment. Yasuka poto ça. Merci spectateurs nous sont qui na biso présent. Et maman Julia na évité ceux qui ozana ba bote ko pesa na bote. Ezanga ndenge ni maman bana ebele. Maman bana ebele na za ba bote na zo pesa na bote na nga nanu eki ko comme papa na nga Daniel le Kalala kiako. Na yebe za mikolo za na Congo et na prophète na biso Michel. Na pesi mbote na nga na papa David Berger na biso a motema ya kimia moto na Nzambe kikanzamba pambo na papa Berger na pesi mbote na mama Kulutu na nga zaka na kikelekele koko na pesi bana na Nzambe nyonso bazali bisika oyo merci Nzamba pambola papa Gabriel na biso cameraman na biso bogara kitoko makata la mande lokola mekeza bapambola yo yemo baza mopanzia na lekio nalo na tena ni patengela na pesi mbote na bana na ngai famille kangoni nyonso Sarah Zaliwana Deborah Zawana Abigail futur docteur na biso bon na lobitu bana bonne semence na pesi bango mbote leki nanga pasteur Ezekiel aza pasteur mais aza papa nanga pe ya molimo aza pasteur moko un bon pasteur asunganga mingi po lelo na koma boye azaleki nanga na pesi mbote na ke na Luanda papa Denis azali wana bato ebele baza na Luanda mais osimba te na ke lisusu na Kisasa leki nanga azali Walter asutenaka nga mingi na bapriere kabunda kate a Louis na kiti na Lubumbashi yo moko za central nene kanka jazali kuna tozana kele jeni kamandande Monica Tempa za kuna Nzamba pambola bino na Lubumbashi batu nyonso bayebinga ba pasteur Elien Eyande Nzamba pambola na kei na Londres esika pasteur na ngai John Mukuna na mama Noela Meko basambela kambi atozoloba bazana kati ya jeune pona mama Julia bango bazo gêner balobi mama Julia Nzamba utiliser en tout cas papa John Koba Nzamba pambola yo na papa Mukuna famille nyonso mobimba mama Jeanne Kasembele nanga sambela kapona nga na kati ya Londres mama oyo Nzambe na lola tombola mama oyo makasi na ba prière akoma mwasi ya makasi toke na kati ya Allemagne ozokata nga ba Allemagne papa pasteur Roger aza na kati ya Allemagne na moni abondelaki mpona maladie nazalaki nango alobaki mama Juna na kotika yo te na mama Bode basalaki prière makasi na lipasa na ngai Joseph Fedekeni na kati ya Paris na papa Lopongo pe bango basambelaki makasi bazotika ngai te mokili mobimba bisika bato nyonso bazali Nzamba pambola journaliste na biso Diego soki na tia Maradona eza mabe Diego ya Nzambe oyo pianiste moko natika komona na kati ya kunetolo bangola mobimba mwana oyo Nzamba pambola bato soyeba na monde entier ma musala oyo Nzamba inspiraka yo makambo ebele Nzamba lola pambola yo apambola biso nyonso tozalaki awa Nzamba mona bino